Bien, Papa Chino. Balobi bwana distraction makasi, bawario bozofinga trop, bosomba babillet te. Deuxième date yango wana, sold out mpe tozozela. Ne vous en faites pas. Les Warriors sont là pour Fally. Donc les restes là, on n'a pas besoin. De toutes les façons, moto azoloba wana ye alobi biso toza bafan, mais namoni ye mpe aza fan na TikTok. Donc ne vous en faites pas avec de tels gens. Ye azoluka nanu mambo ya ye, il n'a pas encore compris beaucoup de choses, mais azodérange neka bawarrior. Bato ya ndenge wana, namoni ntina ya okipe bango te. Bon, new analyse, nayebi te, mais tosi tosolola mambo oyo kala. Bato ebele baza koloba biloko oyo, on dirait bacomprena nano eloko te. Omoni, na kala nalobaki eloko moko ke bato ebele bakobeta babâche. C'est-à-dire? Bato ebele bakobeta babâche. Bakoabandonne. C'est-à-dire, oui, moni ti bazali kolela o Fally azosala bongo mpo azobeta ye moko, miziki efungwama kaka, bato nyonso baya, comme ça tokoyeba nani mpenza aza nani. En tout cas, je glorifie le bon Dieu. E lelo bakongolais nyonso, moto baolongole kabelo aza te. E motu tu aza na possibilité sikoyo ya kokota salle, motu tu aza na possibilité ya kobooker. Bamain noire elongwe e Macron atiki vie abeta. En tout cas, vie aza su na problème na Macron te. Bato tu bakomi à l'aise. Nomoni sikoyo niveau babâche ekomi obetama. Alors moi, ça me fait tellement plaisir. Ezali bitumba oyo tobunda depuis kala ke tout le monde azwa espace na ye. Bandeko basalela, c'est le Congo qui gagne wana, mais na bon sens. C'est-à-dire, soki Congo yango ezogagner, il faut qu'il y ait un Congolais moko le premier, Congolais mosusu le deuxième, ndenge tokendaka bacompétition même ya judo, ya karaté, ya basport tout. Omonaka le premier aza mwa likolo, mwa le deuxième na mopanzi koto, troisième mpe na mopanzi koto. C'est comme ça que ça fonctionne. Mais bacongolais basalaki effort baréduire bato tout à néant. Mais Papa Thierry, mais est-ce que cette histoire ya kotia bamain noire bani, est-ce que yo croyaka nango vraiment ezalaki ya solo? Good girl. Ah ben, soki baconvaincre bacongolais ebele bacroire na yango, nga naza nani mpona boya yango? Nga nayaka kondima yango à la fin de compte, parce que baconvaincaki bacongolais ebele e bacongolais wana bakomaki komona yango ke eza vrai. Alors lokola bango moko mpe main noire yango baye kolongola yango, e bravo à e. Mais sikoyo tokomi na position moko ya tia date, okobeta bango moko to, yo na biso, parce que yo fo osungaka mpe biso. Yo moko komomona nde babâche ezobetama. Omoni frère moko azali omanke Fally, atiaki mpe salle, suka nango abeti bâche, aabandonné. Wana nani? Misusu mpe. Tanga kombo ye, Papa Thierry, po tokomponaka bien makambo. Frère na nga Soleil Wanga, ye mpe abetaki bâche. Baza ebele. Yo moko otya Fally na baproblème. Est ce que Fally, qu'est ce qui y a avant na Fally wana? Non, mais Fally, c'est le seul combattant oyo toza nini sikoyo na ring. Tozokende olukaka lukaka baorchestre nyonso, toluki na aya na Kamora, toye na ye, toluki bentel, toye na ye. Champion na biso azobetaka kaka bango. Donc so akoti kaka na bango na ring kaka boye, kati kaka ya moke babeti bâche, kati ya moke babeti bâche. Na miniti oyo sikoyo, lobi tozozela eloko mwa ya malonga boye, bato babeti bâche. Alors sikoyo nayebi te, awa mpe bandeko misusu nazosenga na bango, parce que dès le début tozalaki kopesa bango bafélicitation, tozalaki koremercier bango et puis tozalaki koencourager bango. Alors toza na besoin te bango mpe babeta bâche. Sincèrement, nazalaka mutu moko na préféraka peut-être mwa babitumba wana esalaka mwa bien, mais je vois qu'il y a l'insécurité ke bango mpe barisquer baya kobeta bâche. Et puis eza na bafrère moko baza mitema mabe, mais baza pembeni ya Ferre, ce que moi j'aime pas. Neti vie na yo wana utaki koloba awa, ye azalaki na capacité ya kosomba 43 billets na iarena ya Ferre, mais baremboursa ye te. Et puis yo osungi vie na yo wana te mpo tuna ye: "Papa, 43 billets osombaki yango lolenge nini?" Ce sont des gens oyo baza koembrouiller Bagaulois, parce que quand il dit seulement aux Gaulois que tokobeta yango mobondo, nga nasi nasombi 43 billets, et d'autres Gaulois peut-être se découragent en disant que mutu moko déjà aza na 43 billets, donc so tosangisi au moins 50 personnes ya ba 43 43, salle esi etondi. Naokaki alobaki 4 billets, hein, je sais pas si j'ai mal entendu. Non, il avait dit 43 billets. Ya concert nini? Ya concert ya U Arena ya Ferre. 43 billets, c'est ce qu'il avait dit et c'est choquant. Il y a personne. Et puis bazolobaki bato bayina Ferre. Personne, eza na Congolais moko te ayina Ferre. Nabandelaka eloko wana, eza nde bato oyo bayaka mpona kolobela Ferre nde tolingaka bango balobaka buzoba te mpona Ferre. Mais les gens n'arrivent pas à comprendre. Un monsieur qui vous dit il a acheté 43 billets ya U Arena ya Ferre, tu sais combien de personnes qu'il a découragé, oyo bamoni ke non, mais ça va déjà. Mais sikoyo bazwi salle oyo eza moke, il vous dit là qu'il asombi billet moko déjà. De l'autre côté kutu il fallait asomba. Donc c'est quoi cette histoire ici avec ces gens ici? Ida balingaka na bango Ferre te, bake na mopanzi na ye kaka mpona kotrahir ye. Anto na osenga na Bagaulois ya solo, s'il vous plaît, bandeko na nga, bopesa bato morale ya likolo, basomba babillet ya Ferre. En tout cas, concert oyo so bosali effort baanilango, nga na olinga na nga te. D'accord, papa chéri. Ce monsieur là aza na droit ya kobeta basalle ya bien, mais aza nde na bato ya qualité ya malamu te pembeni na ye. C'est que moi je déplore, mais avec le temps peut-être les gens vont réaliser. En tout cas, nasuki na nga nanu wana. Mpona makambo ya Fally, yo oyebi ke naza na besoin koloba ngo te. Nakoloba neti nini? Y a rien à dire de l'autre côté. Voilà, merci. D'accord. Les gars, s'il vous plaît, on tapote le live, s'il vous plaît. Tout tapoter live au sala bien. Hein? Tout tapoter live. Duplèche, bonsoir. What's the matter? Duplèche. Hmm? Bonsoir la famille. Bonsoir. Taba analyse ta... Ouais, naza na deux sujets. Sujet ya liboso eza Taba alobelaka trois pays. Tozwaka RDC, tozwi Brazzaville, tozwi Angola. Mais na Taba, par rapport ya basolo na ye, Brazzaville mpe aza na bamusicien, Angola mpe aza mpe na bamusicien, mais alobelaka bango te. Ye alobelaka kaka, malgré alobaka non, aza mokonzi ya bapays misato wana. J'assume et j'aime aussi ce que vous dites, mais donc olobela mpe bamusicien wana te. Neti na minute oyo toza na Norba de Paris abimisi Ngoma de la Sape, olobeli yango mpe te. Maintenant naleki na page wana ya mibale, na koti na likambo ya monene. Aujourd'hui, soki nalandi live, par rapport bato oyo bauti koloba tu na live oyo, nazomona kaka tu eza kaka bawarrior. Oh. Par rapport le manquement, oyebi biso toza na Braza, nga naza moto ya Braza, naza Gaulois, naza Gaulois, mais naza gladiator par rapport, parce que naloba Ferre ou rien, mais je refuse pas Fally. Par rapport makambo mpe Fally amonaka mpe, tomonaka mpe mwa chanson moko mpe nalobi ke no, Fally asali mwa bord moko mpe tondimaka mpe na kwe na ngai, nalobi asali eloko ya bien. Mais le problème, c'est quoi? Dans le pays de l'RDC, bazwaka neti Ferre na page moko boye lokola neti akoma négligé. Tolandaka yango, tomonaka, biso tu toza na batelefone, toza na bainternet, tolandaka tout. Même nga moko namonaka. Par rapport oyo nakoloba déjà na revenir avec un dossier oyo Ferre ye moko ayi alobi nayi na idée nayaka na mboka na ngai, nalakisaka no culture musicale. Amemi, asali, gouvernement aboyi, alobi te kosimba te. Amemi baraison na ye. Bon, likambo te, ye mpe en tant que star mpe alobi bon. Eloko ngai nalingaka chez Ferre, parce que ntango Ferre asali eloko, balobi ke non, toboyi, atikaka mpe, parce que bato misusu balandaka bahistoire te. Aujourd'hui osali eloko, ofuti batiki. Est-ce que Duplessis, est-ce que tu penses que idée na yo eza oyoka yango mpe mpo bandeko ebele na niveau ya Brazzaville que Ferre Gola aza comme négligé na? Il est négligé, il est, aza na RDC, mais il est négligé. Bapesaka ye respect na talo aza nango te. Aujourd'hui on peut pas refuser. Toko nga naza moto moko na ndimaka vérité e natambolaka na vérité. Nalingaka Ferre et Ferre aza na kati ya makila, mais on peut pas refuser aussi Fally. Fally fait des trucs net. Na minute oyo Fally aza na Stade de France, je refuse pas, j'accepte. Donc ça veut dire mokonzi ya biso oyo nga na ye, oyo nga na ndimaka, oyo namemaka, oyo natambolaka mpo na ye, nayebi ke no na minute oyo Fally aza na Stade de France, biso toza na salle moko eza nani ya monene, mais eza par rapport à Stade de France eza moke, mais tozotambola kaka na sujet. Mais le problème, c'est quoi? Nga namonaka histoire wana, soki tokozonga mwa page moko, même que son âme repose en paix, Papa Wemba, bakritika Papa Wemba. Papa Wemba même kutu aloba na parole, soki nalaka même Congolais ya Brazzaville, nayebi te soki bayembi bato bamonaka bamakambo wana emema. Soki olandi histoire wana, mema oluka basala, okomona Papa Wemba lela. So na préfère faye nazala Congolais ya Brazzaville ke nazala RDC na mboka nanga moko bazonéglige ngai. Bamonaka talo ya Ferre te neti Murser. Ferre Gola aza moto ya RDC, amemaka bendele ya RDC. D'accord. Merci. Bon, les gars, s'il vous plaît, on peut aussi tapoter, hein, tout tapoter sous, au lieu de ya kokanga ba commentaire. Donc voilà. Merci à Duplèche pour ton intervention. Berger, tozoka Berger. En analyse. Ouais, bonsoir. Ouais, vous m'entendez bien? Très bien. Parce que là, je suis à l'aéroport. Ouais. Non, moi, je suis monté juste pour montrer mon billet. Dans ma commentaire, bakangi que na son billet été. Juste pour montrer mon billet et dire aux Gaulois que les gars, soyez calmes. Là, on affronte une grande salle à Accor Arena. C'est une très, très grande salle. Aucun artiste congolais a fait sold out en 48 heures ou en une semaine ou en un mois à Accor Arena. Aucun. Aucun. Ça veut dire que c'est une grande salle. Ferre Gola va le remplir tranquillement, purement. Et le 4, on sera 20 000 dans la salle. Soyez-en sûrs, les gars. Donc, restez calmes, tranquilles. Et ceux qui ont l'argent, achetez vos billets, bien sûr. Ceux qui n'ont pas, bah, achetez quand vous aurez l'argent. Est-ce que bozongisa billet wana te, bandeko bamona yango susu bo? Ah, bato attends, bazokoya. Attends, non, non, attends, attends. Ozongisa billet, tomona mpe na makombo. Oui, bien sûr. Bagolo ebele bazomata awa, basombi na bango na babillet te. Attends, ambiance. Et attends. Bandeko, bosomba babillet, bobima na badébat. Tianga na monene, tianga na monene. Oui, Bergy, catégorie or, 99 € plus l'assurance qui était de 4 euros. Donc, hein, on est dans le bon, quoi. Moi, j'ai acheté le jour même. C'était le cas, le 5, le 4, je sais plus.